Bandeko balandi, awa tobandi bongo film na biso. Eza likambo nini? Tolanda titre ya film: Tradition ebomi mabala. Bandeko, epai ya bato moyindo balobi tradition liboso. Tradition toboyi te, mais nzoka nde bolingo na mitema eyebi tradition te. Mpo bato balingana, ekomi lisolo ya mabala. Bakoko, batata, libota balobi liboso tokobalisa selon la tradition. Lelo mabala mingi ekufa. O bandeko, soki oboyi ye, eza mpo tolingi obala monoko ya mboka. Keba, alors que na mitema bolingo soki ebandi, bolingo ebotamaka sans tradition, bolingo ekolaka sans tradition. Voilà bo bandeko, lisolo moko quelque part ebandi. Etala, famille ebandi, bapaka, babokilo bakomela masanga mbila epai moto nyonso mino libanda. Ah, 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 ah. Esengo te, esengo te, esengo. Alors nalobi une fois de plus bienvenue epai na bino. Eh, malamu papa. Ah. Awa lokola tosali déjà oyo esengeli, likaso ekabwani mpe toyambi bino ndenge tradition elobi. Sikoyo tobanda mpenza, toyeba mama na likambo oyo esangisi biso awa. Alors bokilo na biso, topesi yo merci, especialement na réception ya malamu oyo opesi biso. Tondimi yo mpenza, boza libota moko mpenza oyo endimama. Alors oyo mwana nga mobali epai napesi maloba, aza na esengo, nga mpe naza na esengo. Amoni fleur ya kitoko na lopango oyo mpe amemi biso nyonso awa. Aya koluka permission na yo, aya kobuka fololo kitoko na lopango oyo. Silas, est-ce makambo yango toyeli awa te? Oh, yango papa, eh. Merci mingi, tondimi nyonso bolobi. Kasi soki natuni nano, bino bolingi bolobela mwana mwasi wapi? Fleur nini oyo aza na lopango oyo? Mpo na lopango oyo, tala mapamboli ya basi kitoko. Bokilo na ngai, nkombo na ye Jideka. Ah, nzoka Jideka. Ah. En tout cas nayebaki. Voilà, libota eyambi babokilo, moto nyonso ya kosepela. Ya solo, mwana bolobi wana aza mwana ngai. Alors nakanisi na ntango asakoli, azwa badécision ya vie na ye. Très bien. Bon, nakolinga nabengisa ye awa, ye moko ayebisa biso makanisi na ye, mpo biso likambo eza te. Mama, kota kuna, yela biso mwana mwasi. Biso tolingi totuna ye motuna. Babokilo e mwa miniti moke mbano ye. Bandeko, mabala, bandeko, ezalaka kaka malamu, mais soki balobi batelela tradition, okoyoka ono eloko ezangi o mpo na boye moye te. Ezalaki mpe na lisolo ya film na biso, mwana mwasi babenga Jideka. E babokilo ba ya solo, nzoka bobomba elongi ya kitoko boye. Ah, fololo kitoko boye, mwana yango oza na coup d'œil. Jeune homme, oyebi kotala ndenge tata na yo mpenza azalaki na coup d'œil ya basi ya kitoko. Oh, ozwi mpenza bacréature ya boye pa wapi? Ah, mwana mwasi akongenga, Jideka, yoka sourire ya kitoko. Est-ce que mwana ozoyeba moto oyo to bato bavandi awa lokola bapaya na biso? Yes, Papa. Nazoyeba papa. Silas is my Wana Silas, ye nde mpenza mobali na ngai. Mbano hey! Moto nyonso asepela, ngambo na ngambo, moto nyonso aye na esengo. Bon, donc tomela na biso. Soki tomeli, mwana ekoleka to ekoleka te? Oh papa, mela. Bango baye kosenga loboko na yo na libala, biso tondima lokola bokilo to te? Yes, Papa. Ye oui papa, bondima, bondima, bomela masanga, ekoleka, ekokangama na mongongo te. Mpo yango batunaka o masanga tomela ekokangama to ekoleka. Ah, sikoyo tomela na biso. Mwana, lobaka lero oyo o tokɔta niongo te lobi o bozongisa. Bomoni e? Ok, likambo te. Babokilo, boyebi mboka oyo ezali mboka moko monene. Soki natuni kasi, ebongo kasi partie nini ya mboka oyo bino bozali? Bon, bokilo na biso, biso toza bato ya mboka oyo te, eh? Toza bato ya mboka ya Amobia. Apesi identité ya mboka bawuti. Mbano bandeko, makambo tala ndenge ekomaka. Lokola batuni lisolo ya mboka bowuti, bilongi ebebi. Silence total. Bato nyonso abati. Masolo ekatani. Bandeko, libala eza to eza te? Oh, bazotala na se, moto azoloba na moninga aza te. Tradition ekoti. Ah, mais bokilo na ngai ebo sikoyo bochange bilongi boye ndenge nini? Ah, mais tolobi mabe te, mais bokilo na biso, boni boni ozoloba so eloko te, mbala moko ochange? Soki likambo, lobela biso toyeba ko. Suspense. Nayebaki oyoka kaka ono biso banani oyo na banani oyo tobalanaka te. Ah bon, mwana mwasi bozosenga na libala, mwana na ngai ya liboso. Ah, kasi malamu ko wana esali ke azala ada na kati na libota. Na tradition na biso epekisama mwana liboso ya mwasi abala mobali oyo aza mwana mboka oyo te. Soki toza mboka moko te, akobala mwana liboso te. Mbanu kanga monoko na yo. Mais babokilo sikoyo tradition bozoba nini ozoloba wana? Ebandi ndenge nini? Yo, kanga monoko na yo, koloba nanga te. Yo Jideka, kanga monoko boyeko. Oyebi nini na batradition? Yo oyeka lelo lelo, mwana moke oye, bayebi so tradition ozoboya. Ah, do bolingi motema mwana na nga mobali ebukana, ebeba. Bon, biso te bato bandango, biso mpe tokosukisa yango te. Ebanda na bakoko na bakoko, ebanda banda kala, biso mpe te bato tokochange yango boye. Mais papa na ngai, ngasi nalingi mwana mwasi, motema pasi nakabwana ye likolo ya tradition. Moi, jeune homme, awa oye oyoki, totika, tokotika yango, tokuta yango, biso te bato tobanda yango. Papa na ngai, zela nano, bokilo. Mais est ce que eza na eloko te tokosala mpona kochange ata likambo oyo? Tradition mpe eye na ntango oyo mpona kobebisaka masolo ya mabala vraiment. Papa na ngai, soki mbongo boloba, nafuta na ngai, ce n'est pas le problème, papa. Mais tradition toye kokuta awa eyebi bolingo to te? Oh, yango bokilo, pardon, est ce que okosala eloko te toyokana, tosolola kaka comme ça, tobongisa makambo ya pasi ozoyela biso, tobongola ta tradition? Parce que mwana nga mobali amoni mwasi kitoko, alingi ye, sikoyo azonga na déception mpo na nini ko? Ata bino moko, sala quelque chose ko, bokilo. Yoka, nayambi bino malamu, mais question awa eza boye: est ce que siko natika tradition ya mboka na biso, nalanda bino? Oh, makambo nini oyo ko? Bandeko, nayebaki babandaki malamu, oyebi esika tokomi? Mboka mibale babalanaka te. Soki mwana liboso ya mwasi azobala, abala mwana mboka. Bandeko, nazokamwa, baza ekolo nini o? Nakotanga te mpo oyoka kaka o batangaka ekolo moko na film Nigeria. Ekolo wana balingaka kaka mwana ndako, monoko ya mboka, masolo ebele. Bandeko, tolanda. Il était une fois, mwana mwasi asala mobembo, awuta mosika kozonga na mboka. Mama ayambi ye: "Mwana ngai, tala kitoko, mwana ngai, okomi mampinga, mwana ngai. Ah, mwana, yaka, yaka, yambi." Voilà, libota mpe yango oyo, libota moko mpe bayambi mwana mwasi. O oh, mama na ngai, sikoyo gouvernement ayebi ngai, ozongi na bomoi vraiment. Na baoyo toyokaka na baradio na batelevizio, masasi ya Boko Haram, okimi yango. Mama na ngai, wana eza masolo boyokaka. Mama ye eyebi, nakanisaka yo kaka, mais sikoyo naza su moto ya gouvernement, namikabolaka parce que naza kaka nga moko te. Tokendaka formation, tokendaka bazamba, opération ya kimia. Tala, ntango na nga moko to nazwaka te. Sikoyo nazongi na sango malamu. Eh. Mama, okoyoka, lobela ngai mwana, yaka, yaka, nazozela malembe. Mama, tokei. Voilà, tolanda lisolo. Ben, nyonso bien mama, nyonso ça va. Papa na ngai na nsima mpenza abateli mwasi ne malamu, eh? Aha. Siko papa aza wapi? Akendeki na ye na bilanga. Ah, ah, mwana nga, boyei malamu. Mama, Nzambe oyebi kakanisi ngai malamu na ntango oyo nakokabola sango oyo na yo na papa. Papa aza wapi ko? Ah, akoya, azelaki bilanga. Bosana nanu papa na minisi, olobela ngai. Udoka, how could you? Ah, Udoka, oyo likambo nini osali? Qu'est-ce que c'est? Mais oyebi ke naza déçu na makambo osali ya bandeko, masolo ebele. You want Ah, understand. Ocomprendre te, moninga na ngai. Understand what? Na comprendre susu nini? Lobako. Ndenge nini oza motema mabe boye? Oza motema makasi. Oh, oyo ekomi nini? Naloba sikoyo, yoka, tala, kitisa mongongo na yo, pardon, hein. Nalingi te bavoisin bayoka masolo tozoloba awa. Pardon, kitisa mongongo. Tala, ndeko na ngai mobali akomi liboma na yo, alangwe yo, eza malamu te. Odécevoir ye mpo na nini ko? Tala, eza nango bongo te ndenge ozomona yango te, ndenge ozokanisa. Naboyi na nga te kondima libala ya ya na yo. Nalingaka ya no mobali makasi, mais okocomprendre na yo te, kocomprendre te. Nacomprendre te nini kasi te? Mais sikoyo 9 ans yango oyo bobimi na ndeko na nga mobali, bosali bolingo. Sikoyo akotisi yo classe, bambongo na ye, achanger vie na yo. Sikoyo na batango ya boye nde obwakisi ye. Est-ce ezalaka, Udoka? Est-ce eza malamu? Tala, nabwaki ye te, nabwakisi ye te. Bon, okocomprendre te ate nalobi na ngai awa. Udoka, pardon, hein. Esengeli okanisa malamu, pardon, kanisa bien bien. Nakosepela te sosali ndeko na nga mobali boye. Pardon, kanisako. Ee, lelo ya yo, lobi ya moninga. Zela. Bandeko, bolingo mosusu ekufi awa. Oyo bazotengisela mai na miso. Udoka na mobali esimbi te. Leki ya mobali arappeler ye kaka ndenge toyoki. Awa nyonso tozomona bamasolo ya film na biso. O mwana mobali mpe azongi na mobembo mosika ye. Vie oyo bobengaka bosu na bino yeyo te, mwana ye yambi yo, yambi yo. Libota moko yambi mwana mobali de retour. Ah, mwana ngai, bon retour. Mama, yo ndenge nini kaka kopesela nga ti? Oh, pire vie, pire vie. Ah, vie na bango. Ah, poro ndenge nini ko, papa? Siko, qu'est-ce qui se passe? Ndenge ozokipe mama na ngai, tala ndenge ozosala ye malamu, tala ndenge mama abimi kitoko. Ah, Nzambe kaka o. Ah te, mama, eza likambo Nzambe te, oyo eza mosala papa asali. Ah, ondima mobali na yo te? Ahin, en tout cas tokomisa Nzambe ko, papa ye. Mais oye boye, oyebisi ata moto te, oinformer te. Surprise ya nini? Bon, papa, nalingaki ezalaka surprise. Surprise ya nini, papa? Sikoyo nakomi boss na kati ya ndako oyo, boss. Patron na ngai afuta ye nga lobi, tosilani. Ah, bafuti yo déjà? Wana sango malamu mpenza. Olingi oloba sikoyo ke obandi ya yo moko mombongo? Oh, mare na ngai, boss ye yo jete. Ah, papa, olobi ya mpona alakisaka eza surprise. Oyebi kaka nga nde na kati ya maison bafuti na dollar, dollar. Oh papa, oyoka yango na sango, bambongo ya solosolo, ya solo. Oui papa. Ah, sango malamu eza mpenza. Ah, siko ozoluka eloko. Ah, eloko yango dollar ezalaka ndenge nini? Oh, loboko ekoti, azoluka papa. Oh, yango mwana oyo impoli boye ndenge nini? Oui, obongisi eloko. Zela, nabombaki yango. Zela, zela na poche toboki. Ah te, tala, oyo eza basurprise, papa. Nalobaka moke, mosala ebele. Oyoki? Obota nde elengi, mama na ngai. Omoni bambongo oyo? Zela nano, badollar yango oyo. Oyebi ya 5 ans combien eza wana? Abandi kotanga billet vert, papa na mama ndeti bacraquer. Olobi $100. Yo oyoki combien? $100. Combien? $100. Makambo ezolekela ngai. Oh, azosepela mpe. Donc yo osaleli biso makelele awa kaka mpo na $100. Okocomprendre te, oyo $100. Ah, c'est comme ça ozolobela bamillion. Bon, obiso na changer ka mbongo na miniti oyo. Vie na ngai, saki na ye nango etondi na bambongo na bino ya pambapamba. Ekoluka te basaki mosusu oyo awa. Oyo mbongo Amerike, nayebi na ngai, mais sikoyo ekotondisa mpe saki wana te. Après tout, okasi combien nango? Hey, ngai elakeli mabe to nini? O naloba te. Donc makele ebele ezotiaka wana mpona kotangela biso $100. Bon, ma mwana, tondima kaka, eh? Lokola oye maboko pamba te, tondimi yo. Yaka, yaka, kosa saki na yo. Mwana mosala aye, mosala esili. Aye kotangela bango 100 $ na makelele ebele. Aa, voilà, balobi mwana akendaki, azongi nwamaka na baboti na ye. Lisolongo bama oyebi abikisaki ngai na babandi te. Ntango abikisi ngai, abandi obima na nga, toyokani. Nsima asengi abala ngai, ngai mpe nandimaki. Bon, il y a quelques jours abengi nga ti asengi nga na koyebisa bafamille ke akoya dans quelques jours mpo tobongisa sikoyo présentation ya libala. Hey! Hey! Nzambe na ngai na likolo oza malamu. Hey! Finalement mwana na ngai mwasi azobala. Hey! Mama baje te. Ah. No amaka mwana ngai. Papa, bon, biso tozongisi nkembo nyonso na Nzambe mpo na sango malamu omemeli biso. Ah. Kasi omoni te ke 3 jours eza trop tôt? Oke mbangu comme ça, kozala malamu te. Toprépare yango na mbangu boye mpo toya baya toyemba bango. Ah papa, ozocomprendre te makambo nazoloba. Nazolobela bien ke moto apropose nga libala, moto apamba te, ya bambongo. À vrai dire, apesa nga mbongo ebele, apesi ngai mbongo nabonga mpoka nabongama mpo ya boye. Apesi nga mbongo ya malonga, nakotanga te papa, mposo natengeli bino motema bokokweya. Merci Nzambe. O mwana ngai, nabanda kobongama na libala na yo banda kala, wuta okola. Oyebi naza na nga prête mpe naza dispo. Tala, eloko ya mabe eza te, tobongama kaka na mbango yango. Sikoyo eske ye mpe azongi na mboka, amona mpe famille na ye mpo ayebisa bango keno azobala? Be akende na mboka na bango nde. Oh, olobi mboka na bango? Oui, papa. Nabosala koyebisa yo, aza moto ya mboka oyo te, aza moto ya mboka ya ore mbano. Ntango batangi kaka o mboka mosusu, mwana mwasi alobi libala yango tozobongisa. Baboti bakiti moto na se mbano. Makambo yango kaka yango tozomona, bilongo ngai ekomi boye ndenge nini? Kaka molongo na yo, longola présence na ngai, namona oso te. Longola, longola, koloba so mpe eloko te. Boni boye ko? Oh papa, mais bozokangelanga mpo ya nini? Mama e, mais papa azosilika boye nini? Kanga molongo na yo, nwamaka biso. Vraiment, outi mosika na ville, oye awa, oyebisa biso nini? Makambo oyo, moto ya mboka nini ozoyebisa biso wana? Nini ezwi yo? Ama no amaka, mama, nabondeli yo na malembe, pardon. Tala, boyelanga kutu te masolo ya batradition na makambo oyo awa. Bokoko na tradition na boyi, oyo eza bolingo ya libala na ngai. Ye kaka nde nalinga mpe tokobalana yango. Vraiment, bato nyonso bazoloba kaka boye, mwana mwasi azolela, bana basi balela, mabala ezokufa, batradition. Sikoyo baparent na ngai bokomeli nga bakale, nabala mobali oyo te. Tala, nalobi o, tala, ekosuka mabe. Ngai nasi nazwi terminus na ngai. Soki okangi monoko no wana te, tala, nakotali soki no. Ngai naza ancien combattant mpe nayeba armée liboso na yo. Oyebi tozalaki na forme na nyonso, na mai, na mabele, na likolo. Omitala yo, mwana liboso na kati ya libota, obosani tradition. Yoka ngai, soki oza presse obala, kende koluka mobali oyo aza malamu mpe mpo na yo, mpe koyokisa biso soni awa te. Papa, oyo eza terminus. Olobi nini? Naluka mobali ya malamu? Lobela ngai, mobali ya malamu nde nani? Ya malamu azalaka wapi, eh? Oyo abanda obeta nga masasi, abanda tala nabi oyo nazwi akoki yo ya malamu. À part ye, naza mobali mosusu te. No amaka, kanga monoko na yo. Tala, mobali mpo na yo oyo abongi na yo eza mwana mboka oyo kobala, aza moto ya mboka na biso. Toyokana. O obosani ke Nzambe o awa mpe balobeli tradition yango. Baza ekolo nini? Bandeko misato basangani. Jideka, tika makambo yango eleka. Oyebi tradition evanda avant kutu biso tobotama. Ah, tondimesana kaka, tondima yango. Eh, yoka te, tala, kolela te, esalamaka bongo. Okoya komiboma likolo ya makambo okoki kochanger te. Hein? Kende na kati, lata, tobongama, toke epai ya Noamaka, toyokana. Oyebi awumelaka te soki aye na mboka, eh? Toprofite tomona ye. Jideka, kende, bongama kasi. Hein? Tobandi koyoka na makambo oyo, tozala ensemble, tokende omona ye, mpo omona kaka yo boye avoyage. Ah, bolobela ngai, est-ce mwana mwasi nyonso liboso ya libota na mboka oyo, est-ce akozala na choix te asala bolingo na ye? Est-ce bakotika te tovivre na bamibali na biso ndenge mpe bandeko mosusu ya basi babala mpe bavanda? Oyebi, tradition elobi bien que non, biso faut tobala kaka bana mboka. Tokosala koboni sikoyo? Mpo nini mabe yango ezosila te? Mokoni ekosila. Esengeli toluka ye, tosola, toyokana, toke na ndako ya banoa maka. Aa, hein? Moninga, pardon, oyo eza likambo ebanda na bonzambe. Yo motu pasi ekoswa yo pamba. E toke na biso, kasi tokei. Mpo na ngako nazwi conclusion que non, bana liboso ya basi baza basi basalama mpe te mpo na mabala. Na miniti oyo nalongoli mabala yango, nake na nga armée, nake na nga ta police, nalongola makambo mabala oyo. Ndeko, tika kolela te. Likambo nini? Tolanda. C'est comme si bana basi yango bazolela o mwana liboso ya mwasi abalaka monoko ya mboka. Patricia Mampinga, ye nde roulage très célèbre. Mama na ye alobi: awa ozokende, kobosana te kosuka basani. Mama, naza na retard ya mosala te, nakende nasuka so basani. Mama, vraiment, tika nawela nanu ko, nakozonga ata nsima. So nazongi na mosala, nakosokola basani wana. D'ailleurs misala nyonso ngam nasalaka yango. Mama, bon, sikoyo ekomi presse. Mama, tika na kosala yango nsima. Tala, sokola yango mbangu sikoyo, kobima awa te. Ah, à moins kobi osoka basani apres okei. Mama, soki nazalaki na ndako ya mobali na ngai, olingi opesa ngai baordre oyo? Ehe, oza na ndako ya mobali na yo te. Awa okozwa ordre na ngai. Lokola nano okoti na ndako ya mobali te, ngai nazobomba yo awa, okosala nyonso ngai nakoloba. Ndenge olobi boye, nalobi boye, ça va, salango na ndenge bokoko ta tradition na bino. Mama, tika ngai o. Patricia, ozokende, ngai nazoloba. Kasi bala mpe kasi te, ozoloba kaka ndako ya mama, ndako ya mama. Bala. Bandeko, yango bana liboso ya basi basali nini na filme oyo? Bazokangamela bango na tradition. Mama alobi: tant que oza na ndako oyo, tosa nanu. Masolo eza ebele. Ezalaki na mwana mobali moko babenga Ikem. Alamuki mokolo yango, biso nyonso todécouvrir. Atali, alobi: mama Ikem, mama, oyo eza kaka yo? I mama, okomi ya ndenge nini? Ah, ngai nde nakotuna yo, okomi awa ndenge nini? Ikem, e eza makambo ya solo. E Ikem, ah, zela, zela. Eh, te, nakokota kati te. Ikem, sikoyo ndako ya kitoko ozalaki nango eke wapi? Eh, ebongo sikoyo bashop ba na yo? Mama, ekomi nini ko? Mwana na ngai ya bambongo ebele, Ikem, aza wapi? Mama, yoka te. Sikoyo mituka kitoko ya minene nazomona yango te. Ikem, oyo yo? E mama, yebaki ye na bamarque moko boye. Mama, yoka ngai. Mama, tout va bien, nyonso eza malamu. Na nini? Wapi eloko ya malamu yango? Wapi yango? Mama, bonjour. E yo, mbote nani ezopesa wana? Yo ndoki. Ah bon, eloko oye kosala na mwana ngai yango oyo akauka boye? Eh? Tala, ekobongela yo te, yeba yango, ekobonga jamais. Mama, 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 koloba boye te na mwasi na nga. Kwanga monoko na yo. Hey, hey, Nzambe na ngai, nakufi na ngai. Mama, yaka te, tika ngai, nakokende suku te, nakokɔta te. Bandeko, bamama bakomolela, bana mibali bakwei. Ikem azalaka moto na kati ya bato, mopao ya famille. Ntango asili, akauki, abambani, mama ye na mai na miso. Ah, bandeko, kozwa na kokweya, c'est ça la vie, le haut et le bas. Nwamaka aye koluka papa na biso, aye kosenga faveur. Alobi: papa na ngai, yoka ngai, pardon. Nazoyoka yo, loba nayoka. Papa, naza na mobali moko, aza moto ya mboka oyo elandi mpe d'après tradition, ndenge oyebi, elobi que non, ngai nakobala te mobali oyo aza moto ya mboka mosusu. Yango naye kobondela yo, bosola na baboti na ngai mpo bondima ye. Ça va, loba bien, c'est quoi le problème? Pardon. Papa, nalingi osalake esimba, parce que nayebi ke ekozala kaka pasi mpo ngai nazwa mobali ya bamarke oyo. Nakozanga mobali ya solosolo na vie na ngai. Yango naye kobondela yo, papa, bosolola. Ngai nasala nini? Oyebi makambo obimisi na monoko na yo eza abomination. Papa, pardon, eza abomination, hein? Papa, sunga ngai, nayebi na ngai su te nasala bokoboni, eh? Mbala misato yango namemi mobali na ndako, mais mibali yango nyonso bazoboya bango. Tala mwana, tobondeli ngai ti na kochanger mpe avis te. Ozo comprendre te? Tala, kolinga te ke non, makanisi na mabe ebanda koya kocontaminer ngai, ekosimba te. Telema na yo. Telema, kende. Ah, ah. Mwana boye kaka lelo lelo bolingi bobebisa tradition. Alobi mpe mboka mopaya o mobali ya mboka mopaya. Mwana, tika na yo. Nzoka bana basi baye lelo bayebi tradition te. Bandeko, yango film yango nini? Mabala ekufi likolo ya tradition. Welcome once again. Landa, bienvenue une fois de plus. En tout cas, nasepeli komona yo. Merci, papa. I'm sorry I came Ah bon, nasengi pardon na ye na mwa retard. Esengelaki nasisa mwa likambo moko boye na bande kosala. No wonder. Ah, likambo te, nakamwe te. Na banda luka nabengabenga yo, mais c'est comme si réseau ezalaki malamu te. Oyebi, na mitunaki mpe mponi oyaki te, owumeli, ozomona te, bande yo kende obunga. Likambo te. Bon, nayeka nde koinformer yo mpo na nini nabenganaki mwana yo. Ah, yo benganaki ye to ofutaki ye? Bosilanaki te? Nazongisaki ye. Oyebi, ayibaki nga $200. Yoka lisolo, mwana na nga mobali ayibaki yo mbongo, ayibi yo badollar. Nayebaki te. Ntango na comprendre ke ayibi, nakange boye, esali ye déjà $100. Hey mama o, nzoka tata bakosi ye. Mwana ayaki awa o no bafuti nga na boss, nga nakomi boss o, nabimi mosala, lelo nakomi ya ngai. Akosi nga badollar ebelebele, nzoka bafuti ye te, mais ayibaki yo. Nzoka na mikosi yo. Vérité ntango eyaka, bato bakamwaka. Tala moto napesi confiance, espoir na nga moko, aye awa na bamasolo mosusu, nzoka déception. Yango na raison na ye awa, nalingi nga mona informer yo. Bon, nabanda koyebisa ye ke na kofuta ye kala mingi te, mais tala sikoyo, ye moko abandi oyiba. Mais pardon, tala, esala yo mpasi te, hein? Pardon, komona yango mabe te, pardon. Ça va, likambo te, ça va. Hey, pasi yo. Ah, nzoka nazalaka na mwana mobali, mais nzoka bato bakanisaka ke nazala na makambo ya malonga na ye. Sikoyo tala, papa, nake na ngai. Merci mingi, merci, hein? Pardon, esala yo mabe te, limbisa, pardon. Et voilà, famille eyoki mpe soni. Yoka lisolo, oyebi, nayebisa bino, nalembi na ngai komemaka bamai oyo, kotoka mai eza makambo na ngai te. Na ba âge oyo nakosango su te. Mama na ngai l'heure nyonso kaka o yaka toka mai, sala boye, sokola bilamba, sokola basali, kende kuna tuta pondu, yango boye boye boye. Nalembi mpe, pardon. Tala sikoyo na ba âge oyo, hein? So nazalaki na ndako ya mobali na ngai, est-ce alingaka ntina ngai ndenge wana? Ah, abandela su te. Ah ndeko, imagine bongo babiso bato tobala, famille nyonso ya mobali bapesaka yo ordre. Bandeko, na ba âge oyo bazobeta masolo ya bandako ya mabala na bandako ya batata na mama, bapaka bazosola na nzela. Oyebi kokamwa, ngai nasokola bilamba, sokola basani, tuta pondu, lamba, lubuka koni, mema mai. Yango oyebi ete ndako mabale ya pasi. Biso toyokaka yango. Soki bakokufa, bakufa na bango, nazala na kimia. Hey, yango bino bozoloba ebelebele boye, babiso awe. Pardon, obi mama na nga soki akufaka nde kala wana nde bien, nde moto apesanga ordre azalaka te. Voilà, bamosusu kote oyo awa bamabala yango eyaka te, balekisi ba âge ti bakomi kolemba misala ya ndako. Mais pourtant na film na biso, bajeune fille kutu mabala yango ezoya, mais kuna bazoboya likolo ya tradition. Tolanda nzela mai mpe yoka basongisongi na masolo epai. Ma Patricia Mampinga. Voilà, tozolanda film moko balobi tradition ebomi mabala. Ah, ya na nga vraiment, tika tika mwana mwasi yango. Tala, Nzambe parfois moto alingi yo bala ye te, hein, eza nango biye te, mais pardon, bosana ye kaka, tika na yo. Oma, Oma, oyebi natali 9 ans tovandi na mwana mwasi oyo ti lelo asukisi nga boye. Likambo te, nakobala mpe mwasi mosusu te. Nalingi ocomprendre yango. Nayebi, yaya na ngai, nazo comprendre yo, mais oyebi, nakasi na ebandeli ezalaki baje ti azolobaloba ti azwi décision, nzoka makambo ya solo. Pardon, Oma, siko kaka siko, mpo na nini? Mpo na nini kaka na batango oyo napesi ye moya tanga classe, futa baclasse, sacrifice nasali mpo ye na famille ne bazala bien? Kaka siko vraiment azobwakisa ngai na mabala nazopropose ye. Mwana mwasi oyo ndoki mpenza, akofuta. Nakotika ye pamba boye te, nakotika ye pamba te. Oma, Oma, oh. Tala, omoni, eh? Ai, nayebi ndenge ozosala mpasi, mais nalingi ocomprendre ke nalingaki kaka makasi. Ocomprendre nga, nalingaki mingi. Eloko nalingi mpo na yo, sunga ngai, bondela ye. Nalingi ye makasi, nakokokanisa te na bala mwasi mosusu. Oyebi, naza kaka na posa na ye. Pardon, naza kaka na posa oloba na ye, bosolola. Bon, sikoyo ok, yaya, nayoki yo, mais kobosana mpe te mafuta na nga na savon na nga. Leki Oma, mafuta na savon yo. Bon, likambo te, nabosana te. Bandeko, mwana mobali oyo babetaka lisolo na ye epai ya petite sœur, ye nde Udoka décevoir. Boyebi, ntango namemaka fiancé na ngai na ndako, babwakisi ye. Nasi décidé nazonga na ngai na mboka oyo navanda, natala soki nakotala kasi mwana mboka mobali oyo akowuta awa abala ngai. Makambo yango eyeli na Ego na Ejide. Yango tozwi décision tosangana esika moko lokola force ya solo mpenza. No Amaka, toyoki ndenge yo na baninga na yo bokoti na armée. Nabondeli yo, pardon, biso mpe tolingi tokóma basoda. Pardon, tala, destin na biso etikali kaka na mampinga. Nga mpe naza na confusion. Ngai nalukai te makambo boye ekomela ngai. Ngai nakanisaki nakozala mwasi malamu na bolingo oyo tobanda kala. Kaka mokolo ya libala, babwakisi ye. Pardon, nabondeli bino. No Amaka, sunga biso kasi ko tose console kaka na kati ya armée. Est ce que eza bien? Bokanisi to permettre tradition oyo esukisa biso ntina bamanière oyo bondimi na bino? Ekosuka boye te, jamais. Mwana mwasi esengeli te akende na police to na armée mpo ase console mpo mabala ekufi. Tokende kokoma basoda? Ata bino moko, toza na droit ya kobala mibali ya bachoix na biso, mais baparent na biso balobi bateleli tradition. Kasi yango nazoloba te. Tala, tozala ensemble, tose décide, tobunda mpo na tradition oyo bozoba oyo elingi koboma biso. Bamba bolingo, so totiki ye, ekokontinue kaka kobebisaka masolo ya bolingo ya bato na mboka. Nzoka bamisusu basali révolution. Bolanda ngai, soki bozwi décision sikoyo, tocombattre tradition mbanu mosusu aye. Esengeli tobunda contre tradition oyo. Mibale, nga mpe na jure na vie na nga, nga nakobunda contre la tradition. 3, nga mpe nandimi makila na ngai etanga, tradition mabe mpe ya lokuta oyo esila. 4, oui, awa tolobi esila. Nsoka bato baboyi tradition mpo na babolingo na bango. Ele 4, balobi oyo ekoya eya. Ikem, oza mwana na nga mobali. Nayebaki yo bien qu'avant yo moko miyeba. Nayebi ntango eloko moko ebebi kati na yo. Oyebi, okomaka millionnaire, bambongo ebele na age ya moke, mpe oréussir na baaffaire nyonso yo okotaka na vie. Ikem, problème na yo ebandaka ntango kaka obalaki mwana mwasi oyo. Sikoyo omitala nanu, mwana te, mbongo mpe te. Mama, even Mama, peace. ata I don't kimia naza nango susu te. have. I've been running from one Oyebi, problem. na banda problème oyo ebandi, oyo esili, mosusu ebandi, mosusu elandi. I swear I'm Na beginning to jure reason like you. nabandi koraisonner lokola yo ah. The first gift I received Eloko from my ya wife liboso immediately I got nazwaka married na to mwasi her na nga was ntango this. She nabalaka became ezalaka so maladi. sick that she Aye cannot libala walk na alone. maladi ti ndesi I akufa. spent so Na much depensa money bambongo na ngai. next to it that Nsima the na yango, government seized my containers, gouvernement akangi nga that it ba conteneur was contraband. oyo o eza contre How loi ya many gouvernement. importations? Baimportation nasali ekoti My mai. biggest plaza was marked Sikoyo demolition magasin monene during the babomi highway yango. expansion. Ono banzela leta And bali yet problem bapusa has monene. never left me. Na sisi wana te, baproblème ebandi, mosusu ebandi, mosusu elandi. Mama, ngai nasuki na ngai, mwana ngai. Ei Ikem, Nsogbu abụghị ejima gị. ngai nandimi te. Amụghị gị ejima. Baproblème ya mwana ngai ekosukisa boye te. This girl has finished. Mwana mwasi oyo nde akitisi yo boye, akausi yo, abomi yo mobimba ye. Working cause. Ah mama, tika elakeli mabe mpenza eza kati na ye. You are not. Mbano nalobi ya, yo te bakolakela mabe. Chineke m bụ Chineke ụmụ nwaanyị niile. Nzambe na ngai akotika te makambo esalema. That girl Mwana mwasi oyo must go. esengeli akende na ye. She must go. Akende. If that will solve the Oyebi problem. soki yango ekopesa solution na makambo But oyo. why is would you doing Mpo ya all nini this kasi to me? Uju azosala nyonso mpo na After ngai all the love I na have bolingo for her. nyonso naza nango mpo na ye, Ikem? As far as I am still Na nde ngai nazali boye. that love must Tala catch bolingo yango fire esengeli and burn that batumba witch yango. out of your house. Bolingo yango etumba na ye na mwasi oyo abima ndako oyo wana. Mama bokilo, boyeba nalobi, bana basi bakobala bibali na bango, tradition elinga to te, batika biso bango basala bolingo na bango, totika bango. Oyo ya biso bolingo ekomi tradition ya bien, bango basala oyo bakosala, oyo ya biso tokosala mabala na biso. Bana basi base décider, bakobunda contre la tradition. Ah, balobi guerre ya tradition, balobi biso toye na babolingo oyo biso tolingi na mitema. Boni bokanga biso basentiment ono mobali ya mboka, mobali ya monoko ya mboka. Mare Patricia Mampinga na nzela ye mpe na mosala na ya pona ayebana jete. Mare na biso très cool, mais mare na biso nde alelaka niaka fort, azwaka bambongo ya nzela fort. Oh, ça zwi déjà na poche wo ye nde bien na yango wana. Soki bosoli bien, akokanga na yo te, alimbisi yo, bolekani kaka, me yebela, tika tika kaka mwa eloko. Oyebi ke mare na biso abala te atina ba âge oyo. Oyebi ke na bamaster na ye bakóma na bakoko, me ye ti lelo succès kaka na nzela, mwana te, mobali te, ndako te, mosala kaka yango oyo. Oh, tala papa na biso ayawo. Eh, mama, mama, mama Patricia, moto epeli likolo ya ngomba. Eh, eh, olobi moto epeli na ngomba. Yaka tosola ko, yaka, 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 yaka na ngambo oyo. Alobi moto epeli na ngomba. Oh, mais tata, toyebi ete. No, you. Go. Huh? Hein? Yango ozoya boye mbangu mbangu o moto epeli na ngomba ya solo. Moto ndenge nini? Eza nde kaka yo moto ya boye nde okoki kokangela nga moto oyo. Mwana ya papa Obi awutaki na ville, azongi na mboka mpona présentation libala. Nayokaki ke ayaki, me nsoka nde ezalaki mabala. Makambo yango etalinga na nini? Tala oh, so balobeli bato lokola bino te, solution ekoya te. Tala, papa na ye asali influence na ngai, alobi nini? Ke non, o tradition elobi, ah, mobali awuti mosika, ah, ekosalama te, impossible. Ekuti azwa mobali awuti mosika, mobali ya mwana mboka nde biso toyebi yango kaka nde tobengaka libala. Eza impossible. Eloko oyo kosala eza boye. Kangisa bamama nyonso wana. Tala, boyebisa ye ndenge azokanisa que non, ye akobalisa mwana mwasi wana na moto ya mopaya, ekosimba te. Ngai kutu, tala, makele ekomi moto. Nasilisaka mosala na ngai. Soki nasilisi, kende. The shame stops on the way. Bandeko, nzoka bayebi tradition mpe bazotelemela mabala mosika. Ye bana basi, bashwa ya mitema yango kaka baboti baboyi. Ngwa, oh, ngwa, ngwa, oh. Yango ekolo nini oyo ti lelo na 21e siècle bakangamelaka kaka mabala ya monoko ya mboka? Ekolo nini yango, bandeko? Nazobanga kotanga, bokoloba o Didier Parfait moto alobaki yango. Mother. Ma Patricia, ye mpe nzoka ayebi masolo ya tradition. Alobi nzela nano nasisa mosala. Oh, really, I think they have a point. Na nzela, tala, princesse azotambola. Oh, mwana mwasi, oh, nani wana? Na. Hey, zela, zela, oh ma chère, zela, yoka te, nalingi naloba na yo te, tosolola nanu. So, you know what? Ah bon, oyebi yokomi nani sikoyo? Oza lokola ngombe oyo abungi nzela. E ngai yo yango vraiment nakomprenaka yo te vraiment. Bato nyonso na mboka oyo balobaka que non, natiaka makele ebele pour rien, mais nazobengabenga yo, naloba na yo, tosolola yo, tozwa na yo, ozokamwa. Okati skoni bote oza nango nde moto ezaka empêche nga namona yo. What is the problem? Problème na yo nini? Problème na nga, nalingaka ngai lao tosolola ko, tobeta masolo ya kati. Nabengabenga yo mpe baparte ebele awa, on dirait kaka yo leki basi nyonso. Soki yo grave to soki ndenge nini, kasi te, bote na yo nde moto esalaka eno ngai natambola. Babote boye ko ezanga concurrence. Oh. Sorry. Limbisa ngai, nkombo na ngai limbisa ngai, nkombo na ngai Amobi. Bamasa na ngai na ville babengaka nga Amo, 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 Ama. Okomprendre, eh? Naza kaka nde mwana mobali oyo bato bayebi na mboka, très célèbre. Nga nde moto nabetaka masolo ya dollar, nafutaka na mbongo ya bana mboka te. Omoni ya, nazoluka mwasi oyo akolinga nafuta ye, nabala ye na dollar. Mais Nzambe merci, nakuti mpenza oyo ngai nalukaka, bagenre yango ye oyo eza ndeli yo. Très bien. Obi bato nyonso na mboka oyo baodéranger ngai, o non, bala, bala, bala. Nzambe merci, ozawa, namoni yo, tobeta kati, tobeta lisolo ya mabala. Ah, oboya peut-être, atalaka masanga mbila evandi awa ti. There's something wrong with you. Eloko moko ebebi na motu na yo. You are talking to Oyebi kozolobela nani? Mwana ya Igwe. Eh? Eh? E ngai Yesu Masiya ye, monoko mpe efongwami, azoloba mpe ngai naloba, ye mpe aloba. Sikoyo ebangisi ngai na nini? Omoni yango grave? Donc ozoloba que non, nazoloba na mwana Igwe. Oui, sikoyo yo nani? Mwana ya nani? Ya menuisier o to mwana ya moto awewa? Tata no aza nani? Lobako. Pardon, pardon, mbuta moto, kanga monoko na yo. Oza mwana nani? Mr. Pardon, monsieur Amobi. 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 It's okay. It's Oh, ça va, likambo te. Oh, amobenganga Amolove. Okay. My name Bon, is kombo na ngai Princesse Ogadi. Ngai naza mwana moko ya mokonzi ya mboka oyo. Hey! Alobi mpe bien. Hey, Jehova Jireh, oyebi nini? Oyebi na ntango eko na confirme makambo yango eza solo. Oyebi que pasteur na ngai alobaki que nakobala princesse. Makambo yango ekokisami ti. Prophétie elati nzoto. Bocomprendre? Nzoka tokutani liboso na ngai mpe namoni yo. Omoni que makambo Nzambe ekendaka bien. Ah, princesse, tika nalobela yo. Nkombo na yo eza kolanda lokola kitoko na yo. Ozomérite badollar na ngai. Bolingo ya badollar eza ya yo. Mpoka naoke mosika nde natikeli yo yango. Mais mbala nsima osepela nalova yo mpe nakolinga yo, nakolingaka yo. Bana mibali ya boye nde bazwaka bavrai chéri, mpo babeta masolo moko boye etiaka bien na matoi ya basi, mpo moto ya lokuta azwaka mwasi ya bien. Pardon, mbala nsima tokomona ne. Bon, ça va, tosolola nsima ti. Ah. Kobanga na yo te, zela, tokomona ne. Amobi alobi azotia libaya, alobi abangaka kutu te titre na yo. O princesse, beta masolo ya bolingo toleka. Aye kobangisa mboka na badolare ya moyibi. Basi mpe lokola bakrakaka na bango na badollar, bazopaniquer mpe soki ye abimisi dollar, mais bamosusu rien. My friend. Nzokande Ogadi, mwana oyo ya mokonzi, la princesse, bien que aza na bamotema na ye mpe aza mpe na bachoix na ye, mais bajara bato oyo ah libanda. Chéri, oui, mon amour. Very, very sorry. Pardon, limbisanga mpenza oyo Udoka. I love you so much, Abi. Oyebi na obi ekeke nalingaka yo mingi. I love you so much. Na motema nalela yo fort, kasi nayebi te nasali na mokili oyo. But Kasi chéri, mon amour, nalinga yo makasi, oyebi mpe nakoki jamais kobala mwasi mosusu, eza ndenge wana. Ah, donc tradition moto eyaki kokata bolingo oyo ndenge nini? You can understand me. Nazosouhaiter ocomprendre ngai nde malamu. There's nothing I can do about Naza na likambo te nakosala contre tradition ya mboka na ngai. Oh, tradition ndenge nini? The thing is, Problème eza boye. It's forbidden for an adult to Epekisama marry someone na mwana mwasi ya liboso ya famille babala ye na mobali awuti mboka mosusu. Mbanu eh, bandeko, ekolo nini oyo nazobandela? Sweetheart. Chéri. Oh, we're in a jet age. Bon, oyebi toza na temps wana te, oyo eza époque mosusu. I mean, Hein? Oyo eza époque contemporaine. We are going to marry in a Christian way. Sikoyo So, tobala na ndenge bakristo babalanaka. it's supposed to be a problem. Wana tokozwa problème te. It's a problem. Eza kaka problème te, eza kaka problème. Problem. You don't understand. Ozo comprendre ngai te, eza kaka problème. My parents has warned me Baparents na ngai bakebisaki ngai before this time. Avant tokóma na batango oyo, alobaki soki nabali kaka mwana mobali ya libanda mboka na biso, makambo mabe ekoyela yo, mpe naboyi na ngai eyela yo. Sweetheart, Chéri. say Yaka. Nothing. Yoka ngai, eloko ya mabe ekoyela nga te. I'm a man. Naza mobali oyo ya miyebi. Consequences. Tondima baconséquences yango, naozela yango. Nalingi yo mpe ekozala kaka yo, mosusu te. No. It's not the way you're seeing me. You understand? Mbolingo oyo nzoka nde tradition ebomi yango. Mpasi na motema, bagoût na bacouleur na yo ekóma na ndako oyo yango te. Oyo no biso toyebi tradition elobi ndenge mosusu. And you're going to home. Awa na film na biso, bajeunes bazosouffrir, baamoureux bazolela, mabala yango ezokóma na suka te. Mokolo yango tala, baza 4 ei Jideka, Nwamaka. Eh, batala boye, batandi bakiti. Bonsoir, eh, bonsoir. Tika soni na bino, soni. Eh, eh, ekomi nini? Mais bozoloba boye, likambo ezali awa. Asa, Asa, come in. Eh, mère Pat. All is not well. Eh, ça ne va pas, makambo ebebi. We have come Biso toye to sit and wait mpo for our tovanda, in-laws. totala babokilo yango baya. To find out whether Toyeba they are soki baza bana mboka oyo to baza bana mboka bapaya. Hein. Elingi oloba sikoyo nini? Elingi oloba kaka ke tradition mboka oyo epekisa, baloba mopaya kokobala na mboka oyo te. Hein, olobi eh? Pardon mama, bandela nanu makambo yango, olobi nini? Eh, oyoki te, mato ekufa yo yango yo eh, keba, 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 eh, suka wana, suka wana, eh. Eh, malembe, malembe, ozokanga te, nazoloba ko bino mato ekufa bino, boyokaka te, bozela nanu. Eh, bino nakanisi oyo nazokanisa eza oyo bokanisa te, bokanisa nde bolingi boye awa nde bokolebisela biso sikoyo makambo na biso. Oyo azoloba oyo nani? You have two breasts. Biso mpe tolingi boprogresser ndenge bato mosusu. Neither do you have seven heads. Sikoyo toza kaka ndenge moko, motu moko, motu moko, makolo mibale, makolo mibale. Tradition ekozala kaka ndenge wana. Sikoyo na comprendre, bino bolingi totikala bamama mikolo lokola bino, bobala te, bobota te. Eh, kanga monoko na yo, boni boyeko baanciens de sayo basala kala. Eh, nalobaka tete na ngai nde boyokosala makambo oyo. Tala, bino bomitosa mère na ngai, baâge na bino botosa yango, sinon bobima na malembe, bobima na bino, eh. Eh, donc baye koloba na biso, eh. Bino bana lelo lelo, bampukwa lelo lelo. Nabi bobima lopango ya tata na biso, bobima, bobima. Bamères oyo babala te, babota te, balingi bakanga chance ya bajeune fille. Ekosuka wapi? Nini etikali tomona na mboka oyo? Balobi bakobuka tradition lelo oyo ekoya eya. We cannot.